Bandeko balandi, tolanda awa, tozo continuer suite ya masolo. Toza na likambo na ebembe ebimaki na morgue. Lokola kopa morgue ekufi, bakomi basakoli et c'est reparti. Voilà, quatrième partie. Quelle aventure! Zakus Atanda babimi na mosakoli et c'est reparti na kati ya Glive. Esengo na baye oyo nyonso balingaka bafilme oyo. Etika ete napesa sango na baye nyonso baza na Matadi. Désormais Grive afongoli édition ya sika, eza juste en face ya école ya couvent, epai wapi okomona édition bakomi Amour de Dieu. Kuna nde okokota, kuna nde okozwa bafilme nyonso oyo eza interprété epai ya Didier Parfait na kati ya Glive. Voilà pourquoi nalobi, soki oza na Matadi, kobunga adresse te: en face ya école ya couvent, kota na édition Amour de Dieu. Ebongo opesanga sango soki okosepela te. Omoni toza wapi? Toza wapi? Bato bakoma koya ebele, bato base retrouva. Baloba kote oyo soki babeti lisakoli, miracle elandaka. Mosakoli aza wa, aza deux fois te. Mosakoli oyo soki alobi, esalamaka. Bamiracle ebele, bakoka batambolaka, bababa bazoloba, baaveugle bazomona, bato maboma bazobika, bandeko bato ya sida maladi ezokende. Lokola ezala bongo, tala bato ndenge baye, tala bato batondi encore. Mpe mokili elingaka miracle, mokili elingi koyoka kombo ya miracle te. Nzoka nde toyebi esika bauta. Ezali mosakoli oyo azalaka liboso na morgue na mboka. Morgue ebetize, bana mboka basiliki, baye na ville, bachange basystème, bakimi. Ntango baye kote oyo, bakomi basakoli. Voilà, c'est reparti. Keba, nalobaki na évangile, ekomami ke baye oyo baza koteya bakozala juge sévèrement. Ndenge moko mpe bato oyo bazokosa na nkombo ya Nzambe mpo basalaka bato mabe, balukaka bambongo, bakosambisama. Voilà, tolanda film na biso toujours na Bandimbola avec Didier Parfait. Esika wapi bozali partout, ezala na RDC, ezala na Angola, Congo Braza, Zambie, Gabon, mikili, tika ete ezala plaisir na bino ntango boponi kolanda bafilme na biso. Ah, lingomba mokolo wana eyindaki fort, mokolo wana ezalaki moto, onction ndenge wana. Awa tomoni na filme na biso, moto nyonso te asimbi Bibilia nde amemi liloba na Nzambe to amemi lobiko. Bamisusu baza na nzala, bazoluka eloko ya kolia na Bibilia. Bamisusu mpe bazoluka bakosa bato mpo baliaka bambongo na nkombo ya Bibilia. Aleluya, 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 aleluya! Nzambe aza malamu. Tika tobelela sikoyo présence ya Nzambe na biso, le prophète du temps de la fin, mosakoli oyo Nzambe apona, o mosakoli oyo mokili eza kozela. Ye nde babengaka mokokisi maloba. Bandeko, maloba ebele boye. Oyo azali nde misala ya Molimo Mosantu. Ah. Mpo na kokotisa mosakoli, tala baseremoni. Cérémonie ya ndenge wana kaka mpo mosakoli akota. Mosakoli ye wana. Bandeko, mokili oyo courage no kaka, mais na évangile keba, jugement ezozela yo. Mpo bacourage bakotisi na monde ya évangile, bacourage bakomi kotiama mutu partout. Alleluya, alleluya, alleluya! Nzambe aza malamu. Shalom. Shege. Omoni, bandeko basi mpe mibali, Nzambe amimonisi kati na ngai mpe apesi ngai eyano na likambo na ngai na bandaki koluka mwasi. Apangusi nga mai na miso na mwasi nakufela kala. Kasi Nzambe apesaka, Nzambe ye moko azongisaka. Nzambe alobeli ngai: "Pangusa mai na miso, mwana na ngai, mpo napesi yo mosungi kitoko oyo abongi na yo." Lingomba bayoki sango na basongisongi epai balingi bayeba e, wapi ye, wapi ye? Mpe Nzambe apesi ngai eyano na libala na nga, apesi ngai mwasi kitoko, kitoko koleka basi nyonso awa na kati ya lingomba oyo. Kitoko oyo nakoki yango te. Basango ya boye, yango nde lingomba elingaka koyoka. Na basongisongi baza wana. Tolanda. Alors, sœur Maggie, s'il te plaît, yaka liboso. Ah! Omoni masolo yango, nzoka papa moko ayaka na mwasi na ye, babanda koluka mwana mobali. Omoni masolo yango, bandimi oyo mwasi ye kitoko ya boye, bomona yango oyo la reine de la beauté ye te. Boloba oyo nde c'est la reine ya oyo ya reine ya mosakoli. Ei, shege, betelanga mondule. Oyebike mosakoli arécupéré mama oyo bayaka na mobali na ye oyo tozoluka mabota, arécupéré na pete. 3 jours ekomi une semaine, une semaine ekomi un mois. Banda mama akota retraite, akenda na libala. Mosakoli akoti, akotisi masolo, lingomba eyambi. Lelo kutu babini, bayambi kutu mama mosakoli. Bandeko, tokoyoka kaka sango awa. Toleki, tobosana te. Nzoka nde mosakoli azoprésenter mwasi na lingomba, mwasi yango une femme mariée. Tala mobali na ye yeyo. Mobali amonaki e mwasi yango banda kenda retraite yango, soki prière, jeûne, prière yango ekomi un mois mbanu. Ozobima? Oui, nazobima, nazokende église, nakende oluka mwasi na nga. Mwasi na yo? Oui, mwasi na nga. Ah ah, oh, oyokaki te? Nayoka nini? Oyokaki te ke no prophète sikoyo abali mwasi na yo? À vrai dire, nde nazolobela sikoyo, baza déjà na église, eh? Ozoloba nini wana? Bozoba eh. Koloba te ke no nakosaki yo. Tala ba yo, kende, nga moko nakoloba te. Kende na kati ya église, prophète wana olobi wana, prophète akoma mwasi na ye. Prophète amba non te, koloba makambo ya boye te ya mabe na mosali na Nzambe. E nga nalobi mabe na mosali na Nzambe? Ah, ok, ça va, kende. Misu na yo wana, asalela yango malamu. Soki nga nalobi, okondima te. Mbano atiaki tembe, basango ekomi koya, moto nyonso akobeta lisolo. Yei, reste à vérifier. Ah ha, bandeko balukaki mwana mobali, lelo sikoyo papa akomi koluka mwasi. Ekosuka wapi? Ekosuka wapi? Bandeko, bamangombe efingami, basali na Nzambe bafingami. Nzoka nde parmi les faux, il y a toujours eu des vrais. Parmi les vrais, bafaux mpe bakotaka. Nzoka misala se ekomaki mosika. O oh, mwana mwasi oyo, tala bilenge ebele boye, mama na ngai. Oyebi eh? Na ndenge moi ebeti libanda, namoni yango kutu te. Hey, yo mpe prophète, en tout cas, oza na onction moko elengi. Nalobi oyoki transfert eh? Hey, nayoki chaleur ya transfert. Mama na biso nzoka nde aza sous la domination. Mosakoli adominaki ye na bague na baguette magique. Siko libanda kuna mobali mpe abandi koluka mwasi na ye. Oh Jehova, ja azo revele ngai ke okopesa nga bana 6 ya mibali. Yeba yango. E ya solo. Oh, loba shalom. Shege. Mobali na yo azondima yo te na makambo nyonso osalaka ye. Tala, oyebi eh? Tala ndenge Nzambe asala yo mobimba bien bati. Tala suki ti linzaka, tala taille, tala kilo, tala mamado, tala tolo. Lobi eh? Esika kokakola yo eza te. Yo kutu oza moto balia mobesu sans mungwa, sans ke batokisa. Donc na mobesu deja bilengi. Yango wana Nzambe aza malamu. Apesi kutu bana mibale na mobali wana. Aboyaki kopimela bino. Me nga nde sikoyo nazokama mobali wana ndimi yo te. Me kobanga te. Ma chère, kobanga te. Oyebi? Nakopesa bana mibali ebele ebele oyo ozoluka. Loba amen. Amen. Shalom. Shege. Sikoyo pesa lipwepwe na kombo na Nkolo. Adultère bandeko ekomi pete. Naye kutu kombo adultère bango kutu bayebi yango te. Sikoyo tolanda mosakoli nzoka azalaki na concentration, moto libanda aza kobeta. Nani wana? Eh, papa ozoluka prophète? Eh, yeah, nazoluka prophète. Eh, banda ko remplir formulaire. Nga na remplir formulaire. Eh, eza kaka 500 naira mpo namona prophète. Eh, ebandi wapi? Moto na Nzambe lokuta wana ozoloba na nga nini? Koloba boye te o. Keba monoko na yo komema lisumu. Ozoloba boye na mosali na Nzambe. Kanga monoko na yo. Eh? Oh, mais remplir na formulaire ko. Eh, papa likambo nini ozokanga boye ko? Eh? Eza ka 500 naira papa, eza cher te. Mosakoli bongama mpo olie biloko ya mbwa, azala na mbangu. Ah, olobi obakisa lisusu. Eh, mosakoli onction. Eh, ya solo, eh, nazalaka lokola mpunda te. Kokima mbangu eza mosala na ngai. Nakotelema te soki nalingi na continue malembe malembe. Eh, banani wana oyo bazotia makelele libanda kuna? Kolanda bango te, biso toza okipe. Zela nanu te, tokokontinue na biso. Mena mwa nanu, eh? Banani wana bazotia makelele libanda? Ah, ah. Zela ngai. Ah, on dirait atimbeli. Ngai napesa nini? Formulaire. Makambo wana eza te. Oh. Mbuta mutu. Eh, papa, okokota ofele te. Pesa 500 fois formulaire. Papa, bapesaka mbongo. Tela nalobi ya, oh. Nani wana aye kotia mbulungani na ndako ya mosali ya Nzambe? Kasi moto oyo te aza bolole. Yo, pasteur ya lokuta, okosi ngai ozwi mwasi na ngai. Tala, ndeko, soki ozwi temps na yo te, ngai mona kosukisa yo. Yo, osukisa nani? Okosala ngai eloko te. Nazolobela yo, okosala ngai rien. Hey, Jehovah! Che, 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 reçois, yamba! Bon, bino botike kaka boye, akozala ndenge wana pendant 3 jours. Bino bosola na ye te, bopese bilei te, amela pe te, azalaka ndenge wana. Oh, mon amour eh, na kati. Eh, omoni sikoyo kaka mpo na 500 naira okomi lokola Robocop, otikali wana immobile. Omoni sikoyo 500 naira ya pamba ekomisi yo zoba, okomi lokola ekeko Lumumba. Sikoyo omoni eh, okangami Robocop. Ah, moni makambo yango mokili oyo balingi bolamu te. Sikoyo 500 olingi okopesa alingaki esunga mosala Nzambe. Ah! Balobi 3 jours bandeko, nakolala nakolamuka. Bayaka kaka koseke wana. Eh, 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 eh. Yango nazokele mawa, eh, mawa mingi. Eh, bana oyo baza wapi? Atanda zakus onyozu zakus, bino bale boyawo. Prophète obengi biso, eh, bopesi ye, bosokoli ye lelo, tosokoli ye te. Mpona nini? Patron, tobanda kosela instruction na yo. Bon, nini esalami? Atako nini, bopesa ye moyen ya sokola. To sokola ye mai ya moto to ya malili to ta, bosala kaka choix, eh. Mais bosokola ye kati na libanda. Ah, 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 ah. Hey. Ndiosi, ndiosi. Ah, bana oyo. Bon, nga na mwasi na nga tokei nanu rencontre moko liboso, tokei, tokozonga. Ah, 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 ah. Oh, prophète, okende malamu. Masolo yango na kobanga. Prophète azwi moto, atelemisi lokola drapeau, atikali kaka be wana. Balobi 3 jours. Hey! Baza boni, bazokontinue kokosa mokili nyonso wana kaka mpo yenda tanga bambongo. Bakomi koluka mbongo na raison ya kosimba évangile. Bakozala juge sévèrement. Ah, toza kaka wana. Balobaki ekeko ezwa mai, asokwama kati na libanda. Eh! Bandeko, babanda osokola ekeko. Eh! Ekeko ko teti boye, ekeko nga boyi mai. Eh, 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 eh. Babanda osokola ekeko, basokola kati na libanda. Hey, bandeko, ekeko yango, bandeko, alingi mai, eh? Ata réaction. Makambo oyo, bandeko, tomoni yango kaka awa, nano esalama te. Ah, pasi na pasi. Eh, mikolo boni déjà boya kolekisa mikolo pamba, bopesa punition de plus. Ah, na ntango mosakoli azongaka, tolanda. Ye wana de retour. Prophète oyo yalimbisaka te basi ya bato, ye nde azwaka. Eh, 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 eh. Eh, chéri, omoni mobali na yo oyo, nayebi na nga te nasala nini mpo na ye o. Mais est ce que fallait nalimbisa ye? Ah, prophète na nga, pardon, limbisa ye kaka mpo ayebi te mabe azosala. Bon, soki olobi bongo, nakolimbisa ye. Bon, sikoyo toyemba loyembo oyo elongo nga na yo. Yemba, yemba, yemba. Bayembi loyembo mpona mawa na Nzambe. Reçoit, bandeko, pardon yango wana, eh? Eh! Eh! Akimi mosakoli, akimi mosakoli. Eh! Mais moto ndenge nini? Sala tuna te, aponioki. Ah, ça va, biso mosala eza na kati, ezozela biso. Chéri, toke na biso. Baoyo bakokima, bakima na bango. Eh, atikali kaka yolela. Eh, basouvenir kaka ekomozonga. Bauti kobotola mwasi na mosakoli, atikali kaka na basouvenir akokauka. Mokolo yango bavandaka, mwasi na ye alingaka, baza koseka, kobeta masolo. Eh, oyebi tika koyoka nga bapanzi pamba, yo mpenza oza terrible yo. Makambo yango esekisi nga makasi eh. Ambiance oyo etikali kaka na motu na makanisi. Ah, sikoyo nini yango problème eza wapi? Ah, tika osekisa nga na lokola nabi tika pardon bapanzi ezoswa. Oh, lisolo eza te bandeko baoseka nini? Oh, nini kaka? Oh bebe, oyebi nini? Quoi? Nalela yo tellement na kraka au danger. Hey! Mpe nga nalela yo fort. Mpe nga nalova yo na ndenge ya moke te. Na mokili oyo nga na yo. Oh nga nalinga yo, chérie na ngai, bomengo na ngai. Kino liwa ekokabola biso. Ah, balobaka boye me lelo eza boye te. Nyoka, nyoka, chérie nyoka. Eh, yi, ozwi yi, eh, yi, yi. Ah, bandeko lisano yango ezalaka lokola ya bamindele. Yoka ba tendresse ba je. Yoka lisano. Ah, lelo bandeko prophète akomo renier. Ah, naloba ko je t'aime na monoko nini mpo yo sepela. Mosakoli a récupéré masolo, papa tikali yolela. Bon, naza na surprise moko mpo na yo. Quoi? Surprise na ndenge nini? Naza na surprise mpo na yo. Hmm? Tokota na chambre omona surprise oyo oyo mpenza okondima te ke ngai nde moto nazosala oyo ba surprise. Ah, bandeko, mobali oyo to soki akomisi mwasi abandaka nanu na mamado. Ah, alobi mwasi na ngai nakobenga ya mado, ya mado. Lelo Mansanga ye na ye kaka. Ah, mosakoli alongi ya na banguya moko boye. Ntango ba récupérer mwasi, mai na miso aye kotangisa. Ah, bamakambo yango semblaki esalamaka mpo likolo na nkombo na Nzambe. Bateyi mosusu babotolaka basi ya bato, batiaka zemi na bandimi na kati ya lingomba. Bamisusu bakabolaka mabala ya bato mpo bango bakende kozwa basi wana. Makambo ya somo bandeko, mokolo ya suka tokosambisama. Voilà, tozomona epai nyonso babelelaka nkombo ya Nzambe, keba, Nzambe azalaka ne wana te. Moto nyonso mpe te atangaka nkombo ya Nzambe nde akokende na bokonzi ya likolo. Okokota lola te parce que ozotangaka nkombo ya Nzambe na kati ya eglise. Keba, mpo misusu ya lokuta bazali. Bana basi bakoti na lopango. Ah! Bakoti kaka tata mai, mai na miso. Explication nini yo? Aloba ata ndambu ko, a expliquer bango. Papa, papa, bongo ozolela boye mpo nini ko papa? I, oh, kolela te ko. Oh, likambo nini ko papa? I, ezalaka. I, mwana, mwana mobali alelaka te. Euh. Nini kaka ko? Ebongo ofandi libanda vraiment boye? Mbano. Te te. Boki, pardon, bokilo, bokilo boye te. Nini esalami ko? Ah. Pardon. Hein? Ba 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 consoler ezokoka te. Babondela ezokoka te. Basemeki baya batuna réponse eza te. Eh, finalement bafandi na ndako. Omoni ndenge nabeteli yo lisolo, ndenge boyoki nga ezalaki bongo. Nayebi ndeko na nga Maggie malamu, mpe nayebi ke alingaka yo tellement makasi. Ndenge nini akotika bana na ye? Raison eza te, akei akei ti nayebisi yo te, abimi ndako akei. Sikoyo aza wapi? Ah, ah. Azofanda na prophète kuna, na prophète. Oui. Mais ndenge nini Magi atiki ndako na bana na ye? Nani akozwa sikoyo so ya bana oyo? Ah, ah, tala, memanga pa na ye. Oui, c'est parce que faut napesa ye maloba bien a comprendre, azonga na basens. Okosala yango, nakanisi bongo. Mais prophète, bosana ba prophète wana. Ah ah. Esengeli omema nga kuna na place yango. Ah ah. Ebongo mama vraiment kotika biso ka boye mpo na mobali oyo alobaki alingaka biso. Ah, kobanga te. Papa e. I, pardon, mama zonga ko, mama zonga. Eh, basemeki balobi ya tokoti likambo yango. Bana baye, mama aza te. Eh, semeki eh? Pardon, limbisa ngai. Nayebi mpasi ezosala yo, kasi pardon. Eh? Descendez le cœur, eh? Kitisa motema. Ah, oyebi balove basalaka na chéri na ye, mama bana na ye, bolingo ebandaki koboma bango, bongo alela na ye te. Ah, yo ozalaki wana. Magi, Magi, eh? Vraiment, okoki koabandonner famille no boye te. Tala siko bana yo, eh? Namemi bango na ye na bango awa, sikoyo faut bazonga école, bazonga classe, baza posa na yo te. Tala Rit, combien de fois nakoyebisa yo tika kose déranger? Esi na mimoni, eh, na famille ya sika, na ndako ya sika, eh, famille ya sika. Ebongo Osondu? Ebongo kasi bolingo nyonso bande koloba na mobali oyo ezalaki ya lokuta? Eh, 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 bolingo Magie, eh, tati koloba ko nano balova yo te. Lelo nde sikoyo nde naye komona bolingo mpenza ya solo ya sikisiki. Chéri, ah, yo lisusu, eh? Eh, ok, bon, sikoyo bato oyo nyonso banani bazali? Eh, bon, naloba oyo yaya na nga mpe bana na nga basi. Ah te, olobi bien, bana na yo, bana na nga te, mais bana na yo. Eh, malembe, ça va, boyei malamu. Eh, sikoyo yo nde mutu le soi-disant prophète, mosakoli nde yo ye. Je eh, outi oloba nini? Eza nde yo moto na Nzambe lokuta nde akoki kozwa mwasi ya bato, abombi ye, akomisi ye na mwasi na ye ekobo. Ale, sikoyo okomi yo ozoloba na ngai na bamanière oyo. So nalobi na yo sikoyo nini okosala? Nalobi na yo okosala nini? Yo biloko nyonso, eh, namona yango susu te, ebima libanda. Yoka, yoka, malembe. Soki baresiste, tindika bango na makasi. Nalobi bien, moto atikala awa te. Ah bon, soki esimbi te, yo benga ngai. Baguette magique esalaka, ekosukisa moto nyonso oyo. Domination ndenge nini oyo? Balandi mama, mama alobi awa te, botika ngai na bilengi ya prophète. Prophète azosalaka ngai nazala Magi, Magi kaka yo, Magi kaka yo. Eh, quelle insolence! Tia Bandeko, baonction ekeseni. Oyo ekangi moto mobimba boye, aboyi kobima. Eh, bandeko, via kondi, tala ndenge santé ekei, azokoka susu te. Ah, akende wapi? Ah, afunda na nani? Kaka kitikwala wana moto asukaka, asuka wana ti pokwa akoti na ndako. Ah, vraiment, ozokanisa ebele ebele mpo ya nini ko? Semeki, tika kokanisa ebele. Boni boni makanisi boye ko? Soki okontinue boye, oya kokomisala mabe pamba, eh? Suka nango oyoka pasi. Mpe mpo na mosali na Nzambe alokuta wana akosela kaka kimosali na Nzambe, nakosukisa ye, mpo naza sûr que ndeko na ngai aza na elakeli mabe. Eza normal te. Ndenge nini mwasi ya libala vraiment atiki mobali na ye na bana na ye, ake kokota na ndako ya mobali mosusu? Moto na Nzambe epa lokuta, azala nde na kosukisa ye. Ata kutu esengi kobundisa na molimo, tokokende na molimo. Sikoyo oyebisa ngai, siko obanda kosala yango ndenge nini? Koma obanda wapi? Loba nanu. Nayebi moto na Nzambe na nguya moko, ye nde tokende omona ye, sûrement tokozwa solution mpa na ye, mpo ngai nalembi na ngao, nakokomprendre sur te o. Ça va. Sikoyo okolia nini? Kosemeki boye te, ozokonda. Bon, kose déranger te, hein? Naza nzala te. Juste, hein? Yelanga kaka mai ya komela. Te, bilei nde papa te, il faut bayelo bilei papa. Ah ah, nokopela esu makambo yango te. Ah ah. Oh, yango wana bato mosusu alingaka koyoka te mosali na Nzambe akota na lopango na ye. Bamisusu bamemaka ngambo. Mosali na Nzambe moko afingisi basali na Nzambe nyonso. E Nzambe o, o makambo boye ezalaka te o, makambo boye ezalaka te o. Bato na mokili oyo vraiment baza mabe boye ntina niveau oyo. Ah, Nzambe na likolo, topesi yo merci, topamboli yo, nkembo ezonga epai na yo. Ozali Nzambe malamu. Nzambe, ekomami ete mibale misato basangani na nkombo na yo, oza na kati na bango. Nkolo, toza na katikati mpe toyebi koza na kati na présence na biso. Oh Nzambe, secours na biso ekota esika mosusu te, kaka obe epai na yo. Nzambe, olobi ete ojiraki mpo na Israele, okolala pongi te, okonimba te. Nkolo, nasambeli na ntango oyo ete tika ete mosali na yo, ngai nakoloba mpe libota na yo yoka yo. Zwa nkembo, masanzoli, kumisama, Nzambe na bomoi. O Abba Père, ozwa lokumu na nkombo kitoko na Yesu Masiya tobondeli boye. O Molimo Mosantu na Nzambe, Molimo Mosantu na Nzambe, tika ete ozwa esika na ntango oyo, ozwa contrôle. Ah, bandeko, namoni makambo yango koto eza sérieux. Nalobaki na mokili kobetaka masolo te, mpo bafaux bazosala makambo ya faux. Il y a aussi le vrai oyo esengeli mpe tondima ke baoyo mpe basalelaka Nzambe ndenge atinda bango. Ndeko, Nzambe auti kolobela nga kala mingi te awa ke mwasi na yo azali na elakeli mabe, elakeli mabe, oui. Kasi tokodélivrer ye na nkombo na Yesu Masiya. Nzambe alobeli nga mpe lisusu ke apermetaki makambo esalema, c'est parce que alingi yo ondima eloko Nzambe apesi yo, mpe akosala en plus soki ozondima nanu oyo Nzambe abandi kopesa. Mpe nakanisi ozwi baleçon na yo malamu. Biso tokosala jeûne ya 3 jours, mpe nsima na yango tokozonga awa mpo na délivrance ya solosolo na mwasi na yo, mpe akozala libéré na nkombo na Yesu. Ekokisami boye, amen. Okoki kokende na yo. Merci, pasteur. Ah, kasi yeba, 3 jours ya jeûne et prière, tozo jeûner 3 jours. Ah, bandeko, c'est vrai, butu ata elekaka molai, mais likambo moko ekobimisa ntongo. Ignorance ebandaka, bato bazalaka na molili, mais ntango connaissance eyaka, bato bakomaka na pole to mpe lumière. Tozongi mpo na ngambo oyo, prophète azosala succès makasi. Mpo na ngambo oyo, prophète azozwa basi ya bato, bambongo kutu koloba te, azotrese na ndenge mokie te. Mokolo yango landa. Mosakoli ye wana na misala. Aleluya, aleluya. Shalom. Oh, molimo ya Jezabel, bima sikoyo na kati na nzoto oyo na nkombo na Yesu. Nalobi ya nabengani yo, bima, bima, kende, bima, bima, kende. Ah, azalaki na delivrance ye moko nano, molimo ekobo etondi, akodelivre motu ndenge nini? Ah, bandeko, pasi. Yamba, reçois nguya. Eh, molimo, bandeko, ebeti mwana mwasi ndenge abambani na mabele. Shege. Shege. Shalom. Yes, sister, what is it? Eh, sœur, likambo nini? Sunga ngai, mosali na Nzambe, sunga ngai, eza mwana ngai ya mwasi. Loba, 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 sœur, nini? Nganga moko na kati ya quartier na biso akangi ye, alobi alingi abale na makasi. Eh, lokuta, lokuta, lokuta. Moto moko aloba Nzambe aza malamu. Ndeko, limbisanga nano, eh. Mwana yango ya mwasi yango ozoloba eloko nini? Nganga azomona kati na ye oyo ezosala ke nganga akangi na makasi. Eza ndeti mwana yango aza kitoko, eh? Eh, ya solo, prophète, aza kitoko. Ah, ah, omoni masolo yango, eh? Ezalaka ndenge wana, omoni, eh? Omoni, moni nzondo, oyoki nzondo, eh? Omoni révélation, emoniseli. Ah, yango wana ezosenga bitumba ebundama. Yango wana nalobi bongama, hey! Oyebi ndenge azwelaka bato, soki abeti kaka liloba, ezala kaka ya solo, ata ekendaki par hasard, akokumisa yango awa. O na ntango ya suka, bandeko, ntango ya confusion, bato nyonso bakoya na nkombo ya Yesu. Mais bandeko na nga, boyebi ke oyo ezosenga bitumba molimo, bitumba moko très sérieux. Tozokende kuna mpo na kobunda, mpo na korécupérer mwana mwasi oyo. Hey, shalom, shege, bitumba yango ebandi. Bango nyonso batandi molongo, bango nyonso bakei. Tolanda, bakomi quelque part, sûrement baretrouve esika soi-disant nganga moko boye akangi mama oyo mwana na mwasi. Ngai nde Daniel, naye kodévorer yo, yo lion. Na déclaré ke ye azala libéré na ntango oyo, immédiatement. Nde nasoloba boye. Ah, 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 ah. Oh, tika confusion elongo na motu na yo, oza kobikosa. Ah, je vois. Shalom, shalom. Ah, ah, tinda loyembo, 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 loyembo ya nguya. Shalom, shalom, shalom. Ah, lokola oboyi koyoka na maloba, sikoyo ngai nazopesa yo démonstration, omona ndenge ezalaka. Yamba, eh, alongoli yango. Eh, mosakoli, keba, okosaka biso. Shalom, shalom. Nalobi ya malembe, shegei. Moto moko nano amoni te. Yamba sikoyo, yamba, yamba. Eh, do ye nguya, ye mpe kuna nguya. Eh, bandeko, tala bakake. Ah, sikoyo banguya yango vraiment, nani azolonga nani? Mpo ye kuna Satana, ye mpe kote oyo Satana. Ah, yango kaka oyebi kosala, eh? Tika ngai nalakisa yo nde sikoyo eloko oyo ezali awa. Moko na moto, moto ebimi, bandeko, bosakoli eziki na mabele. Ah! Bantoma na bayekoli babandi kokima. Loyembo ya nguya, ematisa nguya ya prophète, ematisa nguya ya prophète. Eza komba, bandeko, oyo nayebi ke moko awa akotikala, moko akolonga. E prophète, tika, tika soni na miso ya bandimi ko. Oyo eloko nini oyo? Shalom, shege. Hey, pema. Ah, Satana moto ya lokuta. Eh, akutani mpenza, akutani bandimi mwana na mwana bendana. Ah, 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 ah. Eh, soni te. Eh, tala bambata asuki wapi? Bakomisi ye mokuse moke lokola nzinzi. Nalobelaki yo, limbisa ngai ko, limbisa ngai, nakobandela su te. Pardon, nakosala su te, nabondeli yo. Pardon yaya, vie, pardon, nalobelaki yo. Eh, moto apanzani na molangi. Ah, nzoka akosaka na ye, akomi mpe esika moko boye asuki. Nzoka basali na Nzambe bazosala mosala, Nzambe aza kose confirmer, azomonisama. Nzoka nde c'était le moment batelela Nzambe ya solo, bake kokumisa Nzambe, bake komona mose na Nzambe. Oh, c'est vrai bandeko, ignorance eya, mais vérité to connaissance eya na nsima. Amen. Let the anointing of the Lord. Voilà, tomoni ndenge bato bateleli Nzambe bazalaka jamais na confusion. Oh, Bible ezoloba: "Évoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai les grandes choses, des choses cachées que tu ne connais pas." Oh Nzambe na bomoi, tika na ntango oyo baye oyo nyonso baye epai na yo bamona ete yo oza Nzambe na nguya. Kolo, makomi na yo ezotalisa biso ke si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Nzambe na bomoi, tobeleli yo na ntango oyo, toyebi esika mosusu te. Bible ezokoloba na biso ke si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, ceux qui la garde veillent en vain. Yango, Nzambe na makasi na biso te, kasi na nguya na yo. Nzambe na mayele na biso te, kasi na nguya na yo. Nzambe, biso na ntango oyo toyebi kosalela kaka nguya opesi biso. Nkolo Yesu Masiya, olobaki malamu que je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents, sur les scorpions, sur toute puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Nzambe, na ntango oyo totatoli elonga na yo liboso na banguna mpe na milimo nyonso oyo ekoya kobundisa biso. Nzambe, tika ete kimia na yo efanda libela. Moto moko te, demo moko te aya kotelema esika tozobelela kombo na Yesu. Tokomisi yo Nzambe, Nkolo ya bakolo, mokonzi ya bakonzi, le consommateur de notre foi, le lion de la tribu de Juda. Moto lokola yo azali te. Kumisama, ozali malamu, na kombo na Yesu. Bokoki kovanda, bakoki kovanda, bayoka ye mosali na Nzambe. Ntango tozosambela, Nzambe atalisi nga eloko moko. Alobi ete adélivrer mwasi na yo. Oh, Nzambe akumisama, alleluya. Kende na yo na ndako, zela mwasi na yo azoya. Kasi ntango akoya, esengeli olimbisa ye nanu, esengeli olimbisa ye, mpo papa mpe na likolo azali papa malamu. Yeba ke soki yo olimbisi bato te, Nzambe mpe akolimbisa yo te. Sikoyo yo kende na yo, bokende na bino, Nzambe asi asali. Bandeko, toyebi Nzambe asalaka makambo na lolenge na ye, mpo mayele ya bato to banzela ya bato eza banzela ya Nzambe te. Oh, abimi kaka te, aza kaka bakote oyo, bakote oyo azomona danger, azoyemba kutu, hein? Sûrement Nzambe alinga asala eloko moko. Alobi bakote oyo nde kote kuna zero. Phénomène landa lokola lumière. Eloko moko ezalaki na kati ya nzoto ebimi ye. Ah, naza wapi? E, amituni eh? Oh, awa nazosala nini? Oh, Nzambe o, oh. Likambo nini awa? Awa naza wapi? Me nani yango apesa eyano mama? Yo moko nde omikabaki na prophète. Eh, azotuna mpe ko ayebi na ye te ndenge nini akoti awa. La délivrance ekomi totale, moto azongi na basens. Eh, prophète fale ozala te omona ndenge Nzambe asalaka. A abandi kotala, ayebi yango te place yango akomi awa ndenge nini. Ah, madame, bonjour, eh? Oh, ozela nani? Yo nani? Ah, ah. Madame, kasi ngai naza se moto ya sécurité awa te. Olobi yo moto ya sécurité na porte. Na ndako nani? Oh, madame, ozoloba boye mpo na nini? Ko mama. Eh? Na ndako ya prophète. Eh? Oyo prophète ya nguya ya ntango ya suka. Prophète. Onyama sharp sharp. Nzoka bayaka mokolo moko na mobali na ye. Oh! Yeba ete Nzambe akovisite yo na ntango oza na baposa. Nzambe asala. Amen. Yamba epakolami na yo. Awa nde bamemaki conscience ya mwana mwasi. Awa nde mayele na ye esukaki. Akomaki sous la domination. Nzoka nde banda wana kino lelo delivrance eye aye kosutuka. Molimo oyo prophète azosalela po adomine ye lelo ekwei esuki. Nzambe a se revele, Nzambe amonisami. Oyo nyonso tozomona esi eleka. Mama na biso a raisonne makambo ebandi ndenge nini? Ebandaki nde awa. Ah, telema. Nyonso oyo bandeko, esika tozotia makolo, tozala ya kobongama mpo toyebi te milimo nini tokokutana na yango e. Shalom. Vanda na yo mama. Boye nde makambo ebandaka. Mama se retrouve. Hey! Hey, mobali na ngai osondu. Hey! Oh, Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Madame, boye ke wapi? Hey, tika nakende, tika nakende, tika ngai, tika ngai. Madame. Oh, madame ya awa te. Bo madame oyo ya lopango oyo. Madame, zonga, madame, zonga, zonga madame. Eh. Botika ngai, delivrance na ngai bandi. Eh, mobali na ngai. Eh, mobali na ngai aza wapi eh? Tango moto akangolami bandeko akomi libre. Minyololo nyonso ekangaki ye na prophète ekatani. Après cela, Nzambe na ngai, bantoma eh, babandi koluka nzela kokimela eh, babandi komona molimo ezolanda, bakangaki ye na molangi. Nzoka nde makambo eza somo eh, babatama kasi wapi bokobatama? Zela, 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 aye, aye, aye eh, esili te. Tala molimo oyo ekomi kolanda bango. Ah, nzoka nde babandaka koboma bato mpo bakotisa bango na morgue. Milimo mosusu ezalaka teti mpe bololo, nzoka ebandi kolanda bango esika nyonso bazokende. Pema ye, nalembi yo, naokima te, pema, pema, pema. Eh, tolongwa kaka na esika oyo, ngai mpe nalembi na ngai, tobima ma esika oyo, pardon, tobima yo. Ah, bino mo bolukaki yango, sikoyo bokobelela nani awa? Oh, tala, nzoka nde molimo moko très teti, très bololo. Makambo ebandi kosalema na molimo, ebandi kokanga bango singa, bakangami singa na molimo, baganga pamba, esukeli bango mabe. Eh, bandeko, bongo profete azomona te akenda wapi? Papa ntango afandi na ndako mokolo wana na semeki na ye, ah bandeko, Nzambe asali zela manifestation. Ntango ozozela manifestation, kondima na yo eningana te. Mpo oyo Nzambe alobi na kati ya mosali na ye, yango nde fo ekokisama. Na bana mpe mokolo yango esengo kaka, bazolanda na bango television comme si de rien n'était. Tala Nzambe ndenge azorestaure masolo ndambo ndambo. Ndeko na ngai ya solo, talela Nzambe, okozala jamais na confusion. Recommande ton sort à l'Éternel, mets en lui ta confiance et il agira. Wana toboya te. Ah, ya kokengedila abwaka moto, abwaki kingo, lokolo, nzoto ekoti. Mpo ndenge azoyoka soni moko abanda obeta masolo. Ah, akomprendre ke Satana alataki ye kolata envoûtement oyo ezalaki makasi. Akimi ndako ya libala, akekota libala na prophète. Ntango kaka delivrance esalemi, azozonga bandeko mai na miso, elongi ya mwana Nzambe, aye na elongi ya pardon. Me toyebi ke Nzambe ya kimia ayebi mpe ke oyo alimbisi te, Nzambe akolimbisa ye te. Mama azozonga kengidila azongi mpenza na molimo moko ya kokita, molimo mpenza ya bana na Nzambe. Eh, akosa te, aloba mpe nyonso. Mama, soko otiki ndambo tokotimbela, loba nyonso, mpo soko otiki ndambo ekozala mabe. Akomi atoke na porte. Bango nyonso batali. Eh, wana nani yo? Atelemi, azoya kilo. Bandeko, akwei na felo te, koseka ekomi mpasi. Eh, oyebi kutu bango ndobo ndobo, babeti ye ndobo, mai na miso. Eh. Hey, banda koloba sikoyo. Voilà eloko babengi pardon. Soki bato bayebaki yango, mokili oyo tokozala na kimia mpe tokozala na bolingo. Voilà, oyo eleki ekomi le passé, oyo eleki eleka libela. Bazongeli libala na bango. Mobali oyo azongisi motema na nsima, atosi maloba mosali na Nzambe. Me soki ezalaki bato mosusu na ntango oyo, ah! Nde se azwi baraison na koganga, azwi baraison na kobengana mwasi. Oyebi te ke soki olali na mobali mosusu babenga yango adultère, ngai nazongela yo. Oyebi te osalaki ekobo. Ah, mibali, me namoni différence, eh? Tala ndenge baye koyamba ye na esengo. Elingi koloba bolingo ezali, kimia ezongi mpe balimbisani. Et c'est la fin de l'histoire. Baye nyonso bayebi ete babengama mpo na mosala na Nzambe. Nzambe abengi yo te mpo okosaka milimo ya bato. Nzambe abengi yo mpe te mpo oescroke bato na nkombo na Yesu. Keba ndeko, jugement ekozala makasi. This time around, with their former boss, with another formula, another style, oh, and just to make this money. To cut the long.